Ndeko na nga, sepela na oyo oza nango. Omoni oyo oza nango wana ya kitoko makasi, eleki oyo ye aza nango. Eh? Kozala complexe te. Ya. Kozala motema haine te. Mpona oyina motema haine, olulaka oyo aza nango, ozokasa lokola ya ye eleki ya yo te, ya yo nde eleki ya ye, ya yo eza kitoko. Mpona nini? Eya na couple moko, eya na deux couple. Couple baza 4, donc mwasi mobali, mwasi mobali, baza deux couple, eh? Sikoyo mwasi oyo ya koto oyo, couple oyo ya koto oyo, mwasi na ye afungola, baza na voiture na bango. Mwasi sikoyo akita, afungola voiture te, so alinga akita, mobali kaka moto akitaka, afungoleli ye voiture. Mobali omona akiti, afungoleli ye, amati, afungoleli. Sikoyo bango kuna bamona kote oyo ye amona aza na mobali na ye, baza mpe na voiture, mais ye mobali nafungolaki voiture te. Sikoyo bafungolaki voiture te, bongo motema ezonionga, motema ezali epasi, asilikeli mobali na ye. Mpo na nini yo ofungolanga voiture te? Ta baninga kuna baza na harmonie, mobali kaka afungolaki voiture, mobali efa kita afungola mwasi voiture, mpe kokangakangelaka mwasi, mwasi alaka na kati ya voiture, akitaka te, mwasi mobali asalelaki nyonso. Ah, sikoyo mobali asiki yango wana. Sikoyo nde mobali sikoyo atuni mwasi na ye kuna koto na couple mosusu, yango wana nde sikoyo ozosilikela ngai? Alobi e, yo oza kaka boye, osalela ngai eloko, toza na tendresse te. Mobali abandi koswanisa mobali na ye. Lobi nango sikoyo motema ka ndenge ezoswa, esali bien te. Lobi nango aye koto oyo, aye na couple oyo, atiki mobali na ye, aye otuna sikoyo couple oyo, abi eh, bino mpenza asepelaka na bino, couple bino eza kitoko. Eh, eh, mobali mpenza yo ofungolelaka mwasi no aire nyonso voiture, okangelaka ye, nga asepela nga kuta mobali, mobali na ngai asala yango te. Akomi sikoyo kocritiquer mobali, mobali na ngai asala ayebi makambo ya boye te, en tout cas nga mpe so apesi nga mobali ya boye bien. Mobali eh, akomi sikoyo kokumisa mobali ya bato kuna. Sikoyo mwasi ya mobali oyo na kati ya voiture, mwasi bafungolaki voiture, aseki, abi mama yaka, ozosilika, ozoseka mobali na yo, ozotiola mobali na yo mpona afungolelako porte te. Ah mama, kosilika te, oyebi nga mpo mpona nini mobali na nga afungolelaka nga porte? Tala nga, naza na maboko te, naza na maboko te, maboko eza ya kokatana, tous les deux maboko eza ya kokatana. Yango wana moye nafungolaka voiture, nakangaka eza te. Yango mona mobali na nga asalaka nyonso, akitaka, afungoleli nga, amati, akangi, donc ngai afandaka kaka boye, donc nasala eloko te. Yo oza bien, oza na maboko na yo, oza mpe na mobali na yo mpe aza na maboko, yango omoni ke yo moko okoki mpe kofungola. Ngai naza na mposa kuna aza na maboko lokola yo, mpo nga moko nafungola voiture. Donc kosilikela mobali na yo te, naza mpenza na mposa maboko. Soki Nzambe apesaki nga ta maboko lokola yo, nde nayebi te.